Oui, bandeko mbote na biso nyonso bipai nyonso tu bozwami dans le monde entier o bomesana kolanda biso boyebi ngai malamu mingi bosi bokutana na ngai na kati ya centre mingi bomolanda nga na télévision bomoni tamulai tomona na bino lisusu te moto na moto ayebi bokolongono ya nzoto na ye bandeko bazobela bemoroidi bandeko bazoba infection chronique bandeko baza problème ya basikre bandeko o baza ba tension mataka kitaka te makasa ya ndenge na ndenge eye na Herbo Pharma toujours na place na biso ya près d'Auvergne na ba ya populaire tango komika na populaire o matina sanator o epsi chauffeur atika o na près d'Auvergne tango kiti na près d'Auvergne boso mona ba numéro na biso ezali affiché na ba télévision na bino bogo ko benga mama tete ya koyamba bino to ndeko muso akoyamba bino po ba numéro ezali balé na kati ba numéro wana oyo kozwa soko bengi okomi déjà na centre na biso boya bolanda bato bayaki balobaki yo ngai na yenga na sala ka boy na zone sala boy te boyebi biso na kati ya Luanda 8 secteur yango tozaka kana kati ya Luanda tozo kosala musana na biso lolenge sengeli tango bomona kinga na zole kasu na télévision te pona bimaki muke pona kineki koluka ba oyo ekosala ka biso tozala bokolongono na nzoto ba misisa ya ndenge na ndenge pe makasa ya ndenge na ndenge euti kobima ya sika bobosani ngai te mingi boyebi ngai mama tete na centre Herbo Pharma na près d'Auvergne boleka koleka kotala ndenge ni banzoto na bino ezo fonctionner pe kwa kosola na biso poto yebisa bino kisi nini oto zali na yango likasa nini oto zali na yango o nzambe ye moko asala pona kobomisa banzoto na biso esike komi na kokoso boleka na Herbo Pharma na zongi na ye ya sika na biloko ndenge na ndenge o ezosalisa ba sinusite o ezosalisa ba maladie nyonso ya ndenge na ndenge moto na kana ye yaka to koma mama tete azongi mama tete na près d'Auvergne toye na biloko asika bino mo bozomo na biloko asika modèle qui s'est changé misisa ya sika pe makasa ya sika ezali na Herbo Pharma aza fin bino moko boyebi benga yaka pona tina ya santé bio na près d'Auvergne toza toujours na place na biso o boyebi biso tozalaka. Le plaisir pour moi de vous revoir pour le compte de cette émission, plus de 144 amis fidèles téléspectateurs. Vous qui nous regardez de partout dans le monde entier, merci parce que vous avez choisi ce programme qui n'est autre que plus de 144. Le lot m'a besoin de bello solo là parce que tout ça là vient notre ménage de plus d'informations. Ma barbe c'est tellement ébélé et puis bah c'est comme ça là dans zo comme ça au bêta. Mais le rôle là tout on a vu et c'est toujours ezala eyebana ezala entretenu na moto de tombola suma moketo ye awa populaire parce que depuis abimaki a voyagé qui en tout cas ba tepele ba ko supposition na été je crois que votre la dimanche passé na émission na biso à lui qui a signé retour na mais signer retour na publicité ça problème mais c'est que les biso quand il y a tu vas le connaître aye nango pour la bino ba te connaître surtout pas maman parce que moi na bino maman peut aye na biloko ya moto ko sula na ye mais ça doit acheter il veut Patrick original HD ou ya soit série réalisation de cette émission mais tu peux ça monter step vite ou ya ma et que tu vois de mais tu peux ça na bon moté ba to ba soutenir na biso donc merci Nabino, Eric iPhone, je congolaise, pourquoi pas payer mon nom. Merci parce que vous en avez. Alors, pour ne pas trop monopoliser la parole, nous avons déjà bataille de maman Tété. Bataille de papa jeune Kanza. Alors, public tout le monde a dit que on a dit que juste pour Pharaon le meneur de G, aucun mois, fiche mon le millionnaire, aucun mois. Donc, pourquoi pas mettre John Mali aucun mois parce que au Bunga. Après, on a soutenu dans le côté. Donc, moi, nous avons soucié en Angolaté, au plus bas que les recherches. Moi, nous avons pour la public tout le monde, la bozongi, non, la voyage au Congo, on est nos salariés. Botarde na batunyo surtout bazui occasion ya kolanda masolo na biso na papa jeune Kanza lelo tozui makasi belé ya sika tozui misise belé ya sika oyezo senga moto na moto sika zali amitala na nzoto na ye aza na kokoso nini ezali kotungisa ye po aya komona Herbo na centre Herbo ya sika eye ezebele moto na moto akoya aonde akoya découvrir nini o ekoti na Herbo nini o ezosalisa na Herbo na bakani so tozali na yango ba espérer que maman Tété ayeli biso bilongo
ya solo pape gene motuno tuninga lokola ka kozala ke sikanga na kozwa biloko na yena oyo zomona oyo ezali kisi munene pona kiste na mion soki ekoti na nzoto na yo penza soki kiste ane longwe te to mion ane bimite okomona ngoyo moko ba mama tozana sanza na biso ya ba mama to meka koleka na yerbo mususu koya awa pe tant mususu kozwa kisi oyo te okokuta na kisi mususu po kana weza kisi mususu mais to meka koleka na yerbo po biloko malamu eye po na biso mais tous on a les caméras miam parce que ba maman est-ce que va ça va on va oui ko ça na miam mais parce que le ba kosi ba maman trop le miam bango na tout ça on passe là ba maman bomo ba ça ne po ba yi pa na bino ba mili ba mela est-ce que miam mesilaka pape gene ya solo miam mesilaka toza na kisi oya pope pona kopesa moto oya za na miam tangu miam ekoli makasi mama komona mishto asawa ezala koleka kaka ale msu 2 mois makile ezobima ye kaka wana soki ekomi na ka wana nde etungisaka biso mwa mingi mais oyo mio mika kokekaka na échographie topesi yo papier oke kosala basali pelvique abayebisi biso ke yo oza na mio ezotungisaka meme eza na niveau nini mais kayaka na centre erbo mpasi oyo ebandi ata naki omona mama tetete vomenakende kaka na centre examen parce que eza mio ebandaka na ndenge eza na bilembo ebele bilembo mosusu ezali okomona sanza moko ozwi mishtura sambala mibale mishtura sawa ezali na portugais komona baregle ndenge tolobaka na bamama sanza moko omoni yango ese manifeste mbala mibale eza mpe moko ya elembo ekopesa opelenga mosusu motu pasi okomona ntango mosusu mabele nio eza kilo lokola mwasa bandi zeli charge moko boye evandi na matrice mabele eza kilo mabele ezoswa mabele ezosala mpasi mpenza eza elembo moko pe akolakisa ke mama oyo akomi na miomi ekomi kobota na matrice na ye miomi ekomi kosala baforme ya minene na kati ya nzoto na ye ekopesa ole mosusu mposa kosanza okatisa lokolo oza na zemi omoni mpe ya mokolo yango eleki omoni mishtura na yo te après 5 jours eye na retard tango eye 5 jours po esila esali te 10 jours ezosila te tango ekatani esali ka 1 semaine ezongi lisusu wana ezali bilembo oyo miome elakisaka biso ke mama oyo aza na miome tango yo kokoma awa tango tosala consulta klinika na koyoka yo ekoti yebisa ngai natinda yo osala échographie tango nakopesa papier ya bon yo okosala échographie ya pelvica nde nakoyeba résultat nini ekopesa biso tango mosusu okolakisa nga biloko wana ezosala yo organisme nayo eza bongo tanto mpe ezali kiste mais na kisi na biso eyala eza kiste ezala eza miome eza kaka eloko ese forme na kati ya nzoto ya mama biso tolongolaka yango esilaka différence eza entre kiste na miome surtout na bana bamama baorgane oyo toza nango biso bamama eza différent na bapapa na kati ya nzoto ya mama okomona eloko ebimi na kati miome eza mafuta mpe ese developaka noki koleka kiste kozala eza nango kana mwa moke boye me ezali kotungisa ezaka mwa moke boye ezali kotungisa ekomona na kana échographie ata na palpe yo na kosentir masse mais na kozala na confirmation nango te eza nini donc il faut ka machine elakisa biso machine ekoloba mbala moko keza eloko boye eza na position boye eza na volume boye nde ntango wana biso tokoyeba ndenge tokopesela yo kisi po tozwi précision bosala lokola bandeko bakosala bakoya awa na centre na biso ya Herbo Pharma awa toza na niveau ya populaire na près de vert sokoyi okutana mama tete ozomona osona moto osantike imona na infirmière donc ayebi na le fonctionnement nzoto mais ça te montre ba komela la papier be papa na bango be mama na bango be noko na bango ba di expliquer te ezala ka bo ete funa no iba donc tanga na makambo bango et puis ça biso bien loko songi donc debi ki mikolo TV comme elengi ya ça pas acheter ki webe parce que TV comme elengi tout ça là oyina ba kisi epele oyi pe ba papa ko ba tekelo ka moi ya bino ba mama donc yo recherche l'autre salon ka pona ba mama na baza ba papa be solution na ngazali solution ezali mpona bapapa po toza na bapapa mingi oyo bazokoma na eta ya libidon ntango papa akomi ndenge wana ezosenga lombangu mpenza azwa soin oyo ekozongisa ye normal na bokolo mono ya nzoto na ye soki asali yango problème eza te kata tangawisi yaka na centre Herbo mais ce qui montre déjà le bégué non tengai tangawisi na ngai solution mosusu ndesinga bégué non ba saye 40 ba sachet wa whisky wana sachet wana basangwa mishtura na osangisa na moi
batetra banini donc pepele ya pepele sans compter la recherche moso ba bimisi ni bango ba modèle ngi pe et ba bato papa Eugène oyebi tetra wana ezaka penza malamu te batunde basalela rango ba profane ba osala ngona bandako ne tolobaka er moko ke ba minganga ndako ye moko na ndako a formé kisi na ye asali ntango amoni ke ekalme ye ayebisi moninga ayebi inconvénient nango te nazolakisa lokola kisi oyo abandeko ya mibali ntango tokomaka ke papa akomi na ete wana ya libidon aza lisusu na posa ya mwasi te azoyoka lisusu ata ndenge nini ata amoni mama aza na teni dadan ye ezolobela eloko te azaka abongo makambo ne ezalaka eyaka na nzela ya bainfection eyaka na bapasi ya hémorroïde mais outi kolobela ongo eza très capital mais balobi ke ipare mpe bastress baproblème yango mpe ezocreve balibido et puis en plus de ça balobi babiloko bino kaka bamama bozosalaka eno te toliaka kolambela biso na ndako yango ezocreve baproblème biloko baengrais chimique est ce que eza par rapport yango to bana na alimentation na biso te obe foto yakaka to traité est ce que ezotraité ke moto atikali bongo to ntango eza nga mpona ntango esokacha mpe ezongi nango ndenge ezala te ezali kotraité mpena moto azonga ndenge azalaka mais na cote alimentation mpe ezosala compte part na alimentation mpe ezosala compte part eleli na biso so totali na batango oyo tozongeli bokoko na ntango akala bakoko na biso baliaka biloko mingi oyo biso tozolia te bakoko na biso awuti bilanga aye na pondu na ye ya fresh aye nango asali yango ntango mosusu mpe bakendeki kopepa na mai bazwi mbisi na bango mpe basali bale na pondu wana basali kwanga bale basali fufu bale mais biso lelo tokoliaka mbisi oyo eza vivre frais tokolia basoso oyo eza frais toyebi bandeko na biso mindele batiele biso baproduit kuna na kati mpona baconsome biloko wana eyala bien fermé ekoma ti awa toyebi biloko wana obango bazotia baformole wana ezomema biso mpe na baka ya pasi ntango tozolia biloko oyo tozosalela kisi na biso oyo ya naturel ebongi mpe tolia naturel tolia naturel na tolia naturel blaise mabuzi makila partout tolia naturel donc awa tozosola na mama tete ya Centro Herbo Pharma Herbo merci donc pour pharmacie za na kati za normal oyo tozali na popular na près de 20 comme tout ça te numéro ça na pas de l'écran benga pour na makambo oyo na iko sonné à lelo je reste petit kana sonné pour aller je reste petit na sonné pour parce que a outil banda a élevé son problème mais na minna seulement tete tona tuna moko boye je crois qu'il va démêler ba linga ba comprendre ngo ba produit asinga oyo ye nango na ba produit ali boso oyo bande ko na boso différence na mozali te différence ezali te tobakisi po toza na produit oyo tosalaka banda kala awa produit na biso ya anal oyo eza mpona produit ya problème hémorroïde mais tobakisi racine rouge na bito ye na misisa ya sika eza toujours mpona problème ya hémorroïde tobakisi nde oyo emonanaki yango tobakisi tozalaka na oyo me tobakisi mpe oyo oyo mpe tozalaki na yango te tobakisi mpe omoni ndenge tosalaka dossier ya moto lokola dossier na ye ezali awa ntango akoya mpona mbala oyo ya nsima nakobimisa dossier na ye oyo ngai nazwaki kesha oyo apesaki ngai nalandi kesha na ye oyo aye nango ya sika na compare siko na koyeba na kobandela wapi mpona kopesa ye kisi emanika ta mfumbwa wana bato basuteni biso tozonga na likambo oyo ya makasi oyo ya makambo etani bamama lelo bana bajeune fille na biso bakomi bilialia bakomi bimelambela tala libumu kordora na niveau mo impossible makambo ekomi incontrôlé bainfection mpe tozoloba na batoilette makambo nyonso to na kati est ce que babiloko wana nyonso to na mwana mwasi oyo na boti te ekoprovokele myome ou kiste papa Eugène eloko eprovokaka kiste eza ndenge olobi ke bilialia eza mpe na compte bamama na biso liboso so akomi na 13 ans déjà aza déjà proposant bapropose ye déjà libala mais na ntango na biso lelo tozokende na ba 25 ans sikoyo tozozwa bafale wana mingi biloko ebele oyo solie eki kovanda esika mwana akokai kosalama mama na ntango akala 14 ans 15 ans abandi obota biso lelo soki mwana aboti na 15 ans 14 ans eza mwa rare esalamaka nango me mingi ana azotanga na obota te
siko ba espace wana mwana ko ko ba ta ko bota ese ba ekoki ozo sa jaba ni sur ensemble tant siko yozo poussa tant ozo bota ozo zwa mwana noki te esika wana ezo za la vidéo mwana ko vanda e ko bota maladie wana na premier point pona ba maladie ko ba kyste na ba myome soki pona ba infection ko sukola na biso pe e ko beta ka biso pasi wana moni mwana mwasa comme na ba règle douloureuse pona nini misurasa soki ezoya bato so fa ye vraiment ke aza kobela eza na mwana mwasi mususu aza propriété ayebi mai nini ya kosukola te azalaka kuta te eloko moko désinfecté cantine na ye te na douche oyo azokende sukola a désinfecté yango te douche eza propriété mais ya koti kuna ake kosukola eza kitoko te ni baka wana yango mte ezomema bato na bainfection oyo eza makasi oyo ezopesa bato ba règle douloureuse moi si nous sommes dans règle na douleur c'est que les infections à mon abisso centre ebo eza awa eza na likasa ya kitoko oyo ko sala lavage kitoko et sukolio kitoko penza donc désinfecter o penza o komi propre zoni normal de kozalaka ndio eza causé na mafuta pakola mais ça causé par rapport à gordura est-ce que na centre ebo solution ça pour na problème wana pas la biso za petit problème toza na produit kitoko tala toza naturel et salami penza na base ya mafuta ya baleine totie ba mélange mususu na kati kuna soko ozwi kisi na biso ya nduta ozwi patience ya ko koma na 2-3 flacons au moni résultat ezala nduta ngo yaki yo pona mafuta pakolaki e ala nduta ngo yo pona munene tango memaki zeno yaki munene makasi tango boti nduta yaka mingi na babasine na bongo tango aboti scolaire abandi ko zongela nzoto nzoto ekatani basintela yaka omona biso na bo pharma solution ezali na bo pharma solution ezali na sorte bijou qui noir na wana tozana levage comme je crois dans village dit bijou qui noir na merci mais pas à hériter vraiment donc la congolaise hériter vraiment pegi mona na congolaise wana ça permet pas tout ça donc tout yaka na centre alors on va souffler un peu na moi le moment on a évité pour la test de vite ma petite siro et azule la les parties chez Zenga peut-être avoir les lens zéro quelques minutes tozoni sikoyo to continuer na mama tete parce que ma place aux démonstrations va la sabino la recherche na auto sala c'est parti ufumu ya utenda boleye mame ulo telewa utenda bola ufumu ya utenda milonga ufumu ya utenda boleye mame ulo telewa utenda bola ufumu ya utenda milonga muhana lumene mwene waya tate wangu bembano gikenene umuchima wabyo kuya waile tatambuta gizenga talagale kumangima wangu bembano ndonga yana koi mizoya wangu bembele nayo ikikudigia mwangaswe anakula ya kwita amengi kenene yangu kwata kana mweze ya tagana susoja sweza wila mozo atua swe mozo amengi kolegeza muchima wabyo uya waile tatamuta kizenga talagale kumangima wangu bemba nondonga yana koi isoyo wangu bembele nayo ikikudigia mwanga yaswe kanambola ya kwita amegi kenene yangu kwata kana mweze yatagana susoja sweza wila mozo atua swe mozo amegi kolegeza muchiwa kusu wakwile hashino jene kusu jamangane yeye mame okenda jenelu lamba hawa ngeme kwenda ngeme fika famina pasi sama hawa ngeme kwenda ngeme fika paluna nane sama Misalo lange mbote avana kuzenga ntima okende na yo malamu ezali nzela ya moto
nanga obembanga ubemba oshane kungima otala panyaye ilumora ile fumo gizenga. Bem forte, bem bonito. Canta comigo agora. Aleluia. Pour la biso bateau chocolat, teinture sans tache, sans bouton, la marque commerciale, il y a la solution. Vai. Na vida de quem é fiel, no começo tem provas amargas, mas no fim tem sabor do mel. Vai. Eu nunca vi sem resposta. Ozalaka na poto, ozalaka na États-Unis, ozalaka na Canada, na marque commerciale, sekele ya ba parfum ya mafuta. Esse ezwama na kati ya Luanda o. Porque em tudo Deus me mostra uma solução. Até nas cinzas Ele clama e Deus atende, lhe protege, lhe defende com as suas fortes mãos. Marque commerciale, c'est qu'elle est à l'opposé, il y a ma fille, sur la propre à loi. C'est pour le plaisir, il y a des gens surtout pour soutenir Bisso, il y a ça toi, Eric iPhone, voilà tout ça dans le congolais, tout ça n'est bon côté, je reste bética, parfait solo, et pourquoi pas à hériter ça, on va prêter dans la tout ça dans Kuka, mais tout ça n'a bon côté, les grands chargeurs TK, donc on a ça tout ça dans Sanator. La chose c'est à King Anaclet dans la locomotive de la presse, mais également c'est Katia Kanda. Wana watu oyo tout travail na bango longo mama tete ozala kete obimaki ba basi epile lelo ba moko kete ba place ba mo benga bango ano kuna ba pesa bango secret nene ya ko protéger mobali na ndako ndenge ya ko sala mais secret oyo yo mingi pesa ka ba mama awa pour garder ni bala na et bien ata papa azokokate ata papa azokokana kamote ndenge zala kaka. Par rapport il y a un fonctionnement de choses allées c'est clair les bourses où you payes ça et puis ni les salaires maman accompagne que papa aussi matin à zone ngame ka temps ya pa na yo au PC secret libala zone malamu mama soka ye awa ebisinga yiki ngai naza awa na komi na virginité et pas ya mama na miye moko po ya ko na problème na ye na komi na virginité na temps wana ngai na koyebisa ye na miboso traitement oyo ekobanda epai na ye na kolanda ye na yeba toza na problème nini eza infection ezali hémorroïde ntango na koyeba problème wana napesi ye kisi mpona problème wana na suka ya kisi wana papa azodéclare mama ayebo papa azodéclare alors wana sikoyo papa azodéclare na suka ya traitement ya ka oyo nga na kokuta ye nango na kobakisela ye mwa eloko moko boye yango bandeko boko kotanga bino moko oyo eza nde sukali mpo papa abouge lisusu te eza mpe na ndeko mosusu ezali mosusu mpe awa eza basorte ebele ça dépend ndenge na kosola na ndeko wana ndenge ka na ye ezali na koyebaki yo fozwa oyo na suka ya traitement ntango wana azozwa kisi wana papa sepeli mpona ka ya papa soki eza ka ya papa ntango ya koyebisanga na kobenga papa ya po ya ki mopese ka kisi bongo te papa ko yako ba kisi no yeli ngai foto kutana ngana ye papa ye basi ngoli fiche bango mibale couple comme ça na yoki na ye ba eloko nini oyo ye asana yango eloko ya ko yebisa ngai examen ngana kotinda ye tangu na kopesa ye kisi na suka papa pesa na oya ye X action X action tant papa zwi yango makambo se boni libido ekufi papa zongi normal ndenge azalaka ba maladie nini oyo eza spécialité na bino awa na kati ya centre premier point na biso pe toza très spécialité na hémorroïde hémorroïde ate ebeti yo ndenge nini mona centre ya Bofarma biloko biso toza nango awa surtout racine oyo tobakisi mikolo oyo racine rouge yaka omona yo moko pona nini obandaki kolekisa air kala pona problème hémorroïde premier point deuxième point problème infection
biso awa tozo traiter infection ata moto alobi oso na kwanzi boye likwanza ebimi mai epasuki na otraite yango ata moto aye alobi nanga ke règle douloureuse na otraite yango pardon na kati likwanza epasuki mai ebimi wana komite makaba sika diabète te sika diabète te infection mosusu ezobima elakisi ntina poso ke makila bima ekomi na salite mona ebimi nde lokwa likwanza boye soki akwanzi boye ebimisi mai esali lokwa apota na koswane yango eya na bato mosusu bayaka awa azwaka déjà traitement mondele kisi na biso topesa osangisa na mondele te biso tokolakisa yo ndenge kozala ya biso mais okotikala kaka na bacontrôle na yo ss makile ekitaka ye asala baforte fièvre mais tant tozopesa kisi na biso biloko wana nyonso to ezolekeleka alokola mopepe azozala nzoto makasi aosala mpe crise ya makila te mpo azosala fièvre te bongo bana basi oyo nana boti te mais tala libumu eza zemi te eloko moko te ozala na soso te abaniete abani tusa toza na solution liboso nano ata topesi yo kisi fo topesa yo dieta mpe orespecte yango so topesi yo régime oyo bando osalela na kisi wana en tout cas ozwa solution baproduit nini oyo bato bakoretrouve keno te mare aye ayeli biso oyo babiloko aseka parce que totanga ja bamalade ebele totala nani bagenre baproduit nini oza nango awa lokola produit oyo ezalaki mpenza te eza ya nzoto mpasi eza mpona baproblème ya hémorroïde ndenge ebukaka toye nango eza ya sika toye na infection mibale deuxième phase oyo tokoki kosangisa na ntango topesi yo oyo topesaka liboso tobakisi lisusu oyo selon cas soki mpe tobike oyo ekokende kaka na oyo ekosukisaka yango problème eza te po bainfection eza na ndenge ebele muna mutu aza na infection na ye toye mpe na kisi oyo ya kiste nde tolobaki kisi oyo eza makasi mpona kiste eza makasi oyo alali na biso tosalelaka ntango nyonso to awa mpona problème hémorroïde attention oyo eza na mélange ya 4 produits misisal eza na kati yango kisi oyo nde yango mpenza ndenge na utaki kolobaki toza mpenza bespécialiste na makambo ebutani hémorroïde na kisi na biso oyo anali mpona bapapa toza na x action ata oza na age nini oyo libido ezoboma yo yaka kaka solo ala matete na kati ya centre herbo ntango okozwa traitement tobakisi yo x action yo moni makambo na ozongi mwana moke ozongi mwana moke merci à bandeko nyonso tobakolanda biso de partout dans le monde entier tobandi kosachemine mais kasi quand même outi kotangela biso liste ya bamaladi bandeko mosusu bazwa akize bino ke baproduit na bino lelo kaka omona mais après une semaine 2 semaines ezala baefe te est-ce que kokoasire na public ya monde entier ke note babiloko oyo baproduit oyo soko omeli yango eza te opo mekana na moke mais ezaki etikali libela ke obiki ya kobika papa Eugène nakoexplike malamu esika wana osali malamu keso tuningi eza bien ndenge nauti oloba mpona x action ozongi mwana moke sikoyo oyo oza na age ya mwana moke te mozongi mwana moke soki olengeli nzoto malamu te okosala rechite ozongi mwana moke ona place wana comprendre te eza ndenge nini to même ngane naza bona obela na ngati na ina pesa mbongo pesa x action na nyoso mwana moke na ndako te papa Eugène eza bongo te omoni biso toza na Afrique moto nyonso oza malade surtout maladie hémorroïde motu nyonso tu azalaka na veine wana ntango yo travaillaka ndenge ovandi bozopresente émission ndenge ozokende koboyuta abengaki yo bozotambola veine na yo esi ekomi na maladie ya hémorroïdaire sikoyo ntango esi ekomi na maladie wana okozwa nano traitement bongo okosalela kisi oyo ya x action donc bato bosalela yango eza kaka bato oyo akozwa traitement yo oza maladi te ozoluka kisi ndenge nini moto aye awa aye kozwa x action mpo akomaki na problème ya libido azokoka lisusu te ntango tolandeli libido eyeli ye ndenge nini ntango toswane ye tolongoli hémorroïde wana etiki ye epesa espace akomi à l'aise azalaki na peti ya kolia te meme na mesa biloko abandi kolia azosala nyonso normal tobakiseli ye x action donc à place encore bolobi bon te désormais encore ezobebisa bato tobandi pesa bino x action bon eza différent encore eza kisi moko biso toyebi yango te na mofama biso mpona biso topesaka x action mpona papa asazongi na ye malamu mais tobakisi mpenza amona mpenza ndenge wana mpenza ndenge outi koloba yango ya eza mpona yango eza boye soki ozwi x action imo olobaki naleki nanu mpona ye kobakisa x action mpona moni même endurance natelemi boye paster nazoteya nazolemba te
naza pe na force ni na telemi na zote la boisson ba énergie wana voilà donc ekopesa yo malamu makasi ba muscle pe no mone vraiment s'étendre penza ndenge o esengeli ça na simba exaction donc HD quand on a terminé na zo ko passe wana il faut que ça va traitement en tout à ce exaction a royo ka suko le matin na hotelema na ye donc désormais muscle nyo surtout efungwani penza vandi penza on faire au kanta pondu eza kodute likasa nyonso ya biso eza faire likasa eza faire biso tozaka bata makasa tozwaka makasa na biso tozosalela yango baproduit oyo topesa bato ndenge nzambe asala yango tobakisa eloko te omona oyo eza likasa ya mélange ya 3 makasa eza na kati mais eza toujours makasa tozwi eloko mosusu te kiona makasa nasangisa suna eloko moko boya mondele te eza mpenza naturel les premiers mokonzi x action yango oyo eza vraiment likasa po awa na Herbo Pharma bakisi na bango eza vraiment makasa eza te kino te bayelokisi moko bayopesa yango na sa enveloppe na sa mesa po baleki te bayeba soki eza eloko nini. Vous le suivez de partout dans le monde entier, sachez que nous recevons Mama Tete oyo ya Centre Herbo epai wapi toza na Popular Prix Lovert ba numéro za se benga na ndenge olingi po osala mwa bien toujours. Mama Tete merci na nemo ya bebiso mais tozali koso koma na suka message bandeko belé bazo ba déception na ba centre bazo ba déception na bato bazo utala Congo zo monta ya utina Congo yawa una sali cabinet na ini kama kuna sokoka ba bana bato ono te tenti so les aboye o mafuta boye nini yo ko sere bandeko o bazana biso surtout communauté ya biso bato ya ba komolo ko bazana niveau ya diaspora na katangole nini ko assurer bango par rapport à produit par rapport à centre na biso parce que il a déjà oui ko déjà biso awa na centre Herbo ba biloko tozana yango nde tozolo beza naturel assurance na kopesa kaka na bato ke centre eza na biloko ya malamu bokoma po mutu na mutu so okomi sur le terrain okomi esika opesi problème na yo ntango yo kozwa traitement awa oza na ntango nyonso to ya kosolana na biso toza na suivi na yo na kati ya suivi nde tozwa solution soko oyembala moko okei libela nsima olobi ke nasalaki kuna namonaki boye te yango biso tosepela bongo te ntango toza na suivi na yo biso totiaka numero na yo totikali nango yo koza na numero na biso une fois deux fois soki nabengi yo mpe benga ngai problème nyonso to okokutana nango benga ngai explike ngai nasalaki boye nazongisaki boye so nabi zonga na centre yaka tokutana zonga na centre yaka tokutana pourtant tozokutana tozosangisa tozochange makanisi te awa tolongoli boye topesi oyo totala nanu oyo ndenge nini ekosala soki eza kaka na biso te carrément na otindoke na moderne pour on a dit que nga naza na produit wana te nakoloba te ke okende pa collègue na nga boye na centre boye te nakoloba ngo te na webiso mbamo okende na moderne ozwa pe solution mingi mpe baya awa ayaki na problème moko ya kanisaka ozwa ngo solution awa mais nayebisi ye mama awa problème no oyo eza awa te kende na spécialiste ya kabo ekokano eza boye mais bazofunda bino mpe balobi ke mingi soki bozwi mbongo ya patient eke patient mifutilaka asala fiche naza patient soki bozwi mbongo ya patient en tout cas ata patient komi kolandela bino na telefone ndenge nini bokoma kotala mingi bosokipaka mingi na bato ya sika ata na centre nde tomoni bato bavandi ebele nde mwana toyebi te soki futa banoyela bino bakamera mais okomona soki moto aye moto akala po yama zela nanu bozokoyela mingi bato ya sika est ce que awa na centre boza nde wana po soki tomona otambola na bakamera na bacentre nyonso basa makambo wana te epa na ngai nakolebola boye mpo na défendre eloko wana mpo na ngai epa na biso awa soki moto aye nanu na nouveau cas azwaka temps ebele à 5 cas oyebi déjà problème na ye oza déjà okomaki déjà recette na ye aza déjà na recette na ye yo poza na dossier na ye oyebi ke nasengaki ye kisi oyo akozwa ngo autant de jours soki ayepo aya kosomba kisi to aya koyebisa o réclame moko boye osola na ye mbala moko kovandisa ye te ozela nouveau cas wana asilisa baproblème mais po nouveau cas en tout cas masolo ezaka molai po tokóma kozwa certeza topesa yo kisi tolakisi ndenge okende koemploye kisi na ndako po awa topesaka bakasa yo moko tolakisi yo dose okende kosalela yango na ndako nyonso eza te lokola basi batokisa place batokisela bayebi te nzungu bosalela boyebani te mbala moko kaka bozwi na babidon 1 litre mamela mais awa eza bongo te awa eza ke produit bo expliquer au mai boye eza bongo tant nazo expliquer mutu nana natika mutu ayaki ka po asomba ka produit makaki avant de la ngate na osa bongo te pende comme super ozala pa kokipe ye neti boye bayebi kozala kite parce que c'est bon faire déjà 8 ans 8 ans na kata Luanda oyo bo fa 8 ans tabino moko bayebi kozala kite ozaki libanda ba charlatan
bah tous les acheter comment on peut ça bah débrouiller bah coopérance mais le vraiment c'est là des gars on fait dans Namibie donc bah comment on peut ça bah mais ici bah on peut mais la solution de si quoi bah on peut peut-être bah ça là pas na yo mais tant bah yo quand on monte moi yo na so bon ça bah mon ndoda bah kemba le ko la yo mo zongi et que ça c'est ni ba kotana beti batakala bah ça affiche là bon ah donc le quoi ça affiche là ça un problème de pour kotana yo soit ouais là aussi que nous faut canailler moto aza na fiche awa na kozona lukesha ya kala na kesha ya sika na kombina on asali le fiche mususu dossier ya moto ezalaka lokola rappel ntango nazotala boye nayebi alobelaki ngai likambo boye lelo ntango ye alobi likambo boye tokobakisa ngo wana soki oyaka na 2016 lelo toya na 2019 fiche wana yango wana ekozala nango okokuta ngo mais totablir papier ya sika likasa oyo nzambe moto asala yango nzambe moto apesaka moto traitement biso topesaka topesi yo toyebi soki oyo so osaleli yango boye ekosala yo boye soki okita yo na nzambe na yo na maladi oyo oza nango osambeli ozwikisi na yo osali omeli nzambe ye moko yo na nzambe nde bokobokisaka tolo tosepeli lokola judoka loyalo akoyela biso fe lokola yango biso tokokotako pour ceux qui ballottent là, on a tout qui est dépassé, n'est-ce pas, c'est ça la bataille. Ça n'est fini, merci d'avoir dit au Kaba, je sais beau d'abord au Kaba, la police en France va au Kaba. Merci donc, fiche mon au Kaba, donc millionnaire, nous sommes toi, vous êtes aimé au Kaba, n'a mandat pour la pointe à bino, mais aussi au monde, on a monté pour Piccolo Balembe au Kaba, puis va en monter. Merci Nayo Mamatete, justement, dernier mot pour la Kaba, n'a biso, puis moi, on va monter ça là, on va bien. nazopesa mbote penza na famille Kinsaka mobima na 30 na wenze ya 30 kuna na ba telefone na pesi mbote na famille Kinsaka mobimba bango nde basimbi wenze wana pona makambo oyo ya babiloko ya telefone ya bango yango wana pe na bosani te papa John na Congolaise papa John Ipoko na Congolaise mbote na yo ndeko babosani ete donc biso pe pesi mbote na Congolaise winda chikwata le bonjour de date de chikwata très sincère condoléances ya kobongisa mama na biso mama Hélène tosaboneza mokili donc très sincère condoléances bana wambo très sincère condoléances ya kobongisa ndeko na biso na biki ba blessing matondo ba belle matondo vous avez vraiment ce qui maison et puis ba HDI wewe ba Steph Vita très sincère condoléances ya kobongisa grand réalisateur lokola Didier Ndenga tosalaboni eza mokili loi de la nature donc on a bon pour très prochainement pour notre numéro ya plus de 144 bato bakokaba bambote na bino ebele bape bakokaba te ciao bana ya Luanda pe ya mokili mobimba voilà solution ya voyage ekiteli yo na kati ya Luanda na Palanka esika Ginzambe atekaka baza pe ba DSTV ba Canal Plus na ye 10 ans d'expérience nzambe ya parabolique na Angola et siko nazo expliquer que makambo voyage ezui direction ya solo donc yo mutolela ka voyage solution monani visa ya partout na nenga propre ozangi document moko songolo ba document ozana iloko te na maboko yaka na Ginzambe bakosunga yo tous les documents qu'on a na facilité au aéroport balobaki ba compliquer kabiso yango Ginzamba kokotsa yo te na kati ya salle d'embarcation okoti na kati po okoti na avion muto asimbi ote po za ba directif pesa ete ba organisation ya solo et salemi to sali ba agence déjà na poto Belgique Espagne Paris et Allemagne ba siège déjà sali pe année oyo Ginzambe akena innovation tozo c'est la résultat ba beta qui développerie ba ope ba kozo ebele bokomona ba sport na ba preuve le 3 octobre ya 10e mois ya année oyo ne développerie bandi sikoyo ka innovation tokobeta 5 pays États-Unis Canada Australie otobeta qui année passée les 3 pays pe tobakisi France pe Suisse pour les 15 mai ya année otozali ba résultat déjà ko za lancer pour bato nyonso bazwa ba résultat ba ye baba o ba gagner na ba o ba gagner kité donc nazo benga yo kaka na Palanka sika to tekaka ba article etali parabolique ba ya image zap na yo DSTV na yo Canal Plus na yo ba banda livre na yo to tekaka primo kona banque s'il vous plaît nazo zela bino boya okutana na ngai merci.